epai bozwi libaku ya kolanda émission na bino totombola ekolo ezali émission de développement et sociopolitique oyo ekobanda koyambela bino bongo bayi politique, bayi analyste politique, bon entrepreneur, bato bakende sango pe bato oyo baza kosala mosala pona kotombola bendele ya mboka. Na mokolo ya lelo tokolobela bongo na mozindo matali assurance. Na lingala babenga yango bongo etingia tokosolola yango bongo na mwana mboka Joseph Wembankoy oyo azali bongo expert na matière etingia oyo balobi na lopoto assurance. Mbote ndeko Joseph Wembankoy boye malamu na émission totombola ekolo. Mbote mama natondi yo ndenge obengisinga lelo. Avant to kota vraiment na bozindo ya sujet na biso ya mokolo ya lelo totombola ekolo etambwisaki ba micro nango na banzela ya engumba Kinshasa pona kozwa vraiment makanisi ya bana mboka na oyo etali assurance na yango tolanda bongo makanisi ya bayimboka. Oui, nebi assurance maman. Assurance pour ngai ezali pona ko sécuriser personnellement famille na ngai, mituka na ngai, ndaku, etc. Est-ce que yo en tant que personne vous a assuré? En tout cas, naza assuré té. Pour naza na possibilité té. Assurance c'est quoi ça nini? Assurance c'est ya nini? Assurance monsieur c'est ya mutuka. Assurance monsieur za unwaza malika mama bunza mabatelio neti na façon nini. Sinon est-ce que ebi ka mutube akoki ko futa assurance? Assurance santé, ya logement, ya babia na yo. Ah eza le yawo yo obligatoire. Soki tant makoki ezali eza na eloko mo ya facilement ya futa ngo. Na eza makama possibilité, so possibilité eza te aux entends au futa te. Non, nano na sira ngote. Donc na tiango na nzela nano umelita. Et bon les ressources accident pour ça Non, normalement toujours quand bon l'assurance est très nécessaire na kati mutuka. Toujours quand bon to pesa l'assurance pe buti yango mutu ya makasi. Déjà combien? Donc assurance ya mutuka moke $210. Asi mutuka transport en commun c'est 400 et quelques dollars. Alors mbongo wana pona kokanga ngona ba moment ya boyo ebike il faut ça la combien d'années ou bien combien de mois. Alors yango des mutu soki botiaki assurance $20 to futa kango par chaque 2 mois et les gars ça la malamu. Est-ce que moto na yo est assuré? Les motos na nga assuré té. Toi ni on fout assurance té. Na futa nde na makambo ngo nzelo no toza. So na futi na moto futi té to futaka mandi ndenge moko. Mwana mboka Joseph Wembankoy tuti kolanda bongo makanisi ya bayimboka na matali etingia o na lopoto babengi assurance. Avant vraiment tout côté en profondeur, est-ce que koki ko expliquer na bayimboka soki etingia ezali nini? Merci mingi maman, mais liboso na bande na ko se présenter d'abord. Comme nanga Joseph Wembankoy. Naza mwana mboka. Na tangi na campus na salle de droit. Kasi manango na Kepoto na cour de justice internationale de La Haye comme magistrat. Na utikuna mandat na ngesili na Belgique na salle droit des assurances na Louvain-la-Neuve. Tango na silisi na salipe mingi na poto na makambo kaka ya assurance. Tango na moni ke na mboka na ngai libéralisation elingi kokota na bipo na nini na kotikala na poto na mema mayele ya poto pe na mboka na ngai yango la zonga kiawa ça fait maintenant mbula mine ou mine na ndambo pona kozonga na mutuna na yo assurance eza lokola moto oyo alali kimia po soki biloko nyoso na kozo exemple ya muke kaka tango yo za na kata ndako na yo na buto olali bikuke nyoso eza ya kokanga mobulu moko te koki kokomela yo eza na libanda
toi pour que le côté ils ont beaucoup la l'assurance bon pem ya kitoko et là ya mabe moko te ekokoma yango assurance na mokuse ezali eloko oyo mutu alukaka mutu nyonso alukaka pote a vivre kimia na makambo nyonso pona assurance ye azwaka banzela nyonso ezala biloko na yo ezala momoi na yo moko na mokuse nakanisi na lingala kama pasi mina osala effort eza yango wana kimia na nyonso susi moko te tango kotambolaka na biloko na yo ebombami kitoko na tango ya likambo nzoto na yo maladi eya te yo ozofuta obele kaka ndamba mosolo na suka santa na contrat oyo osali na société ya assurance mukie me tango ya likama ye assurance akofuta ebele donc ya lokola bovandi kimia baservice nini tokoki kokutana na yango na bacompagnie ya assurance omoni liboso tokota na baservice nakopesaka mwa historique ya baassurance na Congo na mbula eleki période ya tata mokonzi maréchal tozalaki na compagnie assurance obele moko Sonas eza mabe te mpo esengaki bongo na ngonga wana leta sika aye koya alobi te mpo na mikili nyonso bacompagnie assurance ekomi ebele dans le sens que client to congolais nyonso azala na moyen ya kopona ke azala kaka na choix moko bafungoli nzela ya baassurance bacreye arca mpo na bokokota na mozuni ebele mpo ngonga eza moke ntango bacreye arca autorité de régulation de contrôle de l'assurance ye nde azali tata na kati ya libota arca nde azali tata akolakisaka nzela boye te na nsima na yango arca ezali dirigé par M. Alain Kadinda ye akopesa yo ndingisa ya kosala mosala na mboka na biso na Congo yango moni bacompagnie ebele ya libanda eye na kotanga moke Rausur eza na mibale life na SA life elakisi makambo ya nzoto SA elakisi biloko boza na SFA boza na Sunu boza na Myfair boza na GPA boza na Activa bacompagnie ezali ebele na sima bacompagnie baza mpe na baleki na bango babenge bango courtier elakisi aza intermédiaire courtier ye azali moto oyo akende kolukaka baclient mpo na assureur neti ngai na yo mama neige so tolingi ozwa neti assurance ya ndako twa na ntango te courtier akoya ntina ndako na biso il faut te courtier akoki mpe koya na ndako na biso sans qu'on se déplace ase makambo nyonso amemi makambo na oyo na société ya assurance azweli yo mpe assurance wana comme mpe lokola yo moko mpe soki ozala ngonga ko mpe okende mbala moko contact na baassurance baservice boni ezali na baassurance lokolo lobi tokoloba assurance na baservice te mpo assurance ezali ndenge mibale babranche vie na non vie assurance ye wana okenda mikili nyonso na États-Unis na Chine ezaka branche mibale ya nzoto na ya biloko esili sikoyo outi koloba likambo ya indépendance libéralisation ya secteur ya assurance oyo esalemaki na 2015 est-ce que etutaki vraiment baposa ya bana mboka libéralisation wana longola mingi na motuna na yo etuti posa ya epa na mboka na ba modèle ebele omoni na okenda na mondialisation na mokola lelo moto akoki kovivre ye moko aza te tozalaka kovivre na baninga na bikolo ya pembeni ekolo moko te lelo bakosa o te ekoki kovivre ye moko ntango mondialisation ekoti na basecteur ya baassurance wana biso mpe toyambi yango positivement
mpona kozonga na motu na yo soki ekutanaki na bosengi ya bana mboka. Mpo toyebi na époque Sonas quand même asungaki mboka na niveau ya économie pour créer une société ya sidérurgie. Lelo libéraliser secteur wana est-ce que tout type posa ya bana mboka bosolo Sonas na ngonga na yango esalaki mosolo ebele lokolo tangi sidérurgie wana ya maluki pesa pe misala mais na ngongo wa lelo 2015 de ba libéraliser ba pesi ba compagnie wana agrément arca kalate oyo baso na deuxième année yango omoni même pepo avant pombwa esalaka na taxi après pombwa ba compagnie so ba na période ya ko s'implanter mais après implantation au komona net na repesa exemple moko 2 ans après Rao sur lobby et fungoli 3 agences na balamoko misato na Forescom na Gombeza Mibale et puis na Bandal au moins que bakomi ko kende pembeni ya population pour assurance sans population et le côté qu'on va appeler na bureau ezati na te donc ko tout na bosengi ya bana mboka et ko ya malembe pour ce na bile loke batutani eza lokuta mais za ko ya malembe c'est vraiment la direction moya kitoko ozolo bela mingi arca rôle nango eza nini arca lokola na epsakio eza lokola bozana ndako ba parents na bana arca eza lokola parents ba société ya ba assurance ya lokola bana yende aboti ba kobota na ndenge ka pesi bango ndingisa basala misala na mboka na ya Congo société moko te koko kuta na libanda awa obandi ko teka ba assurance na yo na ngongo toali sans que oleka na arca pour na code des assurances oyo yende mibeko nyoso ya ba assurance ezalia pour na kozonga na mutuna na yo arca azana misala ebele ko régulariser donc l'accent ko contrôler est-ce que oyo azoteka ba assurance na mboka na ngai Congo est-ce que alikelaki et pas na ngai et puis ko pekisa fraude ya ba assurance o ba ko zwaka ba assurance na libanda pendant que ba bien na bango na Congo na osengo minute moko na question kaninda arca na bandeko ya présidence ya oyo etali makambo ya ko prévoir ba blanchiment bauti na Katanga nebte soko bonaki ko sala musala munene neti monisco tilelo akofutaka ba prime na libanda na lingio exception apport et tinginya o balobi assurance ezani na secteur économie na secteur économie ndenge na soko tozwa malembe au moins tango mutu ngana otoke ko assurance to futi prime na biso na prime wana l'état za na ndambo na ye na ndambo wana l'état ko kutunga bandako mama neige na biso que dans 10-20 ans mbongo ya assurance ezala tellement ebele que classe ezala ofele tin université na Algérie classe ezala ofele police pour ka ngongeza mukia trop ba comme sous police ezali lokolo kozwa assurance auto assurance incendie pour natalo arca assez a fixé batalo wana na compagnie ndenge ya kufutisa talo o ba kufutaka na poto to na Côte d'Ivoire ezande motepo ba kolanda libenga ya mwana mboka na biso awa PIB na biso congolais azwaka presque rien d'où ba prime faut landa ndenge congolais azwaka na ko pesa exemple moko mama neige ngana o lelo soki tozwi assurance ya obsèque biso tukuvisaka mingi net na partout mais de la morgue ti na kokunda to ça sous cotisation te cotisation et sili oko futoka bele prime quand attend sur $5 par mois mais soko kufisi mutu ra sur tona ni baye mbangu bakotuna to kunda wapi to sala bosabo donc wana ozo prime na yo prime
na sanza nyonso tam sur 5 dollars, 5 dollars. Au ressentir 10 000 francs, au ressentir te. Mais tant que likama bango baye ba ofuta kutu koleka 10 000 francs. Lelo oyebisa baimboka ba koki ko s'assurer pourquoi l'assurance est important la vie na bango na lolenge nini. Maman, merci mingna mutuna wana assurance c'est une importance ebele. Po ndenge ne bande tobaki kimia mutuna so lukaka nini kimia. Tala mituke ko tambola na balabala. Nana ko luka atambola na mutuka batuta partout. Personne. Mais tango zana assurance na yo. Assureur akoya akobongisa. Tango ndako nozu moto. Yo bateke ndako nanga jamais kozora moto. Moto récupérer ko buta et pas voisin et pas na yo. Okobongisa nyoso. Assurance akofuta. Lelo beli. L'hôpital de Talo Makasi. Oh, faut pas ça là, chirurgie, césarienne. Et ça talo. Okobongisa même un franc. Na tango l'hôpital. Mais chaque mois, vous avez sous 2 dollars. 2 dollars, il n'y a pas mal. Au moins, pourquoi assurance, c'est ça très simple. On ne peut vivre jamais sans assurance. On a subi ça. Au moins, il y a or, pétrole, assurance, c'est les gars, on a tout pour. Il y a un mot aussi là. Mais tant que nous utilisons, tout se protéger, il y a un peu de temps. Si vous voulez aussi, assurance, c'est un yango tozwa assurance mama bandeko tokende kolukango totuna assurance. Merci mingi. Lelo oyo état congolais kokosala nini po ete etingi ya autonomie assurance ezala favorable na financement pour la balamboka. État congolais eloko ya liboso oyo ya kosala ezali koyebisa na bakompagnie ya baassurance bokende pembeni ya population mpona bayeba assurance omoni eza lokola eloko ya kolia eza sika mpona olia yango il faut pas expliquer que eza na vitamine boye eza na intérêt boye okolia na bala moko te. Donc c'est un nouveau aliment dans notre assiette. Il faut basala propagande mingi, propagande, vulgarisation, eza très important. Tant que les camarades au salé maté d'où na kosengaka na bateko yarka bapesa mitindo na bacompagnie ya assurance mpona bakende pembeni ya population kotalisa bango assurance ya nini. Assurance ya population saka na gombe te, faut que na masina kokende na changu kokende na nsele kosala bakampagne ya minene ya baassurance bato bakosala yango bazali biso tokuti poto mpona yango mpona kotalisa na mboka na pas mboka te bisika touti net ville à Chicago batonga on a bon assurance maman. Chicago wana mona quoi bénéfice assurance et ça mboka kitoko des milliards et des milliards assurance. Comment l'état gagnerait dans l'assurance? On les a séquelés. Yo lelo ok kozwa contrat na o ya assurance incendie. Est-ce que nda connaît aussi karabikonyos? Te au ça même 50 ans d'ako zikate. Mais yo ko futa ko bele prime ko prévoir kaka. Tika na futa 5 dollars nanga. Tika na futa 5 dollars nanga chaque mois pendant 30 ans. Nda ko zikate. Nani a gagné? L'État. Ah. Au moins l'État a gagné na ndenge ya moyibité. L'État a gagné na ndenge ke mosolone e ko zonga. Au moins banzela o tolekaka wana. Yo nanga to sala kango te. L'État na sala kango. Mosolongo ekuta kwa kaka na ndenge wana te. Na ba bénéfice ya assurance. Na ndenge to kotekaka ba diamant na bana na libanda. Donc photo simple to salisa l'État congolais pour na retour bénéfice ça ka yonanga population. Est-ce que lelo pour le bénimois arkamingi naza sur la mikolo ezali ko ya to ko développer vraiment la mozindo makasi matali assurance. Est-ce que lelo yo etingi ya topé assurance ezali obligatoire na baimboka? Est-ce que c'est obligatoire ba s'assurer? Toza na ba police d'assurance ezali obligatoire. Ils ont 7 ou 8. Mais na kotango bele mi balé ou mi centre pour ngongeze belete. Net RC. Responsabilité civile est obligatoire. Yo oke ko somba mutuka na yo. Ozu plaque à liboso.
il faut une assurance obligatoire. RC, ça obligatoire. Pour nani. RC est là qui c'est que responsabilité civile. Tango au sali li kamana moninga, netinga bonaina, tout le monde yande caméraman. Nana RC nangai, nara sûr. Ou na activa na SFA. Nako vanda kimia, toko bundate, toko mitungisate, pour la nini. Pour toi na kimia, tu as assurance na biso. Assureur akoya ko bongisa mutu kandeko, mako bongisa angate. Omoni, o éviter li kamana ndeko. Ke bitumba na balabala ko simbana. Assurance obligatoire mususu na lobaka ya mibale mamali misanga. Construction. Na sasa watoko tongara bandako bisika na bisika dans tous les sens. Eza mabete. Mais il faut que soit assurance construction. Pour na chantier libango kokwela. Brique kokwela mutu. Muta kokwela. Ndako botongi mabe ekoki pe kobuka na. Tomona te. Ya moto soika na kimia wana. Tango za na assurance na yo. Assurer aye. A ko réparer à 100% ndenge boyoka na kina. Mais pas na mboka bazala décourager mingi a kofuta assurance na ye air likame koya assureur akoboya to assureur akozwa temps pona ya kobongisa likama wana okomona komi ye moko il faut abimisa mbongo na likambo wana yo koki koloba nango nini mpo ebele edécouragea bango ata na micro ndenge totambwisaki koyoka mama nga nafutaka assurance te tolandi awa nga na yo nafutaka te malamu na solola na policier na besi ye mbongo na beti cop na kofuta assurance te mpo wana ata osali ndenge nini bareparaka jamais basinistre baka oyo ekomaka wana. Maman Neige, vous avez raison. Il y a que le Cambon et puis Baba Lamboka. Pas la raison. Mais la copine d'Amato, il est là comme moi. Au moins, il y a un monopole d'assurance. Sonas. Na raison, il y a un historique, il y a un kien. Tout bête à Sonas, ma banga est réunion sauté. Tango Tata Mobutu a créé Sonas. Avant Sonas, tu as la société, il y a Mindele. Batu bako futa prime na bango leka ba créer Sonas mindele bazui mbongo na biso ya prime ya ba Sonas na bakena ngo na mboka na bango et puis na tango wana soki yonanga to futi prime na Sonas oli mbongo wana evandawa mundela akomemaka na Belgique siko tango tata mokonza katia lobi to créer Sonas na biso bino lisusu te ba mbongo noso ekei tango mbongo ekei entre temps bassureur, écoute, bassureur, basu ba sinistre awa, basu makama, nana ofuta. Po bafuta kana mbongo wana, mbongo c'est moni place mabe batake, mabe batake wana. Et loko mususu lisusu, ya solo Sonas a ekornaki image ya assurance. Po assurance c'est comment le la taxe. Na futa po policier tungisangate. Non. Otuti mutunde ofemba ko futa assurance. Ezalaka Erosimba te. Yango tango ba libéraliser ba kondi ya mboka narka ba bito tia ba compagnie belé. Pona mosolo ya ba prime evanda kaka awa na mboka na biso eke na libanda te. Soki likame kwei mosolo wana oyo ko futaka nde eko salisa yo na likama na yo. Mais soki mosolo eleki ebele na likama lo wana de toke na réassurance. Voilà les sujet de kotala sima. Donc na lelo oyo tuna batu nyoso ba société sika oyeye rausur SFA arca limisanga kate activa sunu bango nyoso wana ba ko futaka ba assurance pe ba ko réparer ba prix na bango ba eko boma compagnie ya mboka Sonas te compagnie ya mboka ekufi te ye pe akoti na molongo lokola baninga nde bitube bandite yo okozwaka prime ya baninga na likambo fo futa te muta ko futa te baninga baza ko avancer yo kotika na sima Sonas ekufi te ekoti nde na bitumba ya sika sikoyo koyebisa tokomi na suka lilobano na suka na bayimboka okoloba na bango nini avantage nini oyo ezali na bango po
s'assurer pour bazala na kimia bavanda na kimia. Avantage na kozwa assurance ezali ete au moins na mokili oyo tango likame yaka likame lobaka te na ba ne bandeli assurance eza na biloko mibale ya nzoto na biloko ezala na ngambo ya biloko ndako ekozika mutu ekoki kopanzana bata ba minu wana ba biloko ebelebele na ngambo ya nzoto maladi soki oza na assurance na biloko nyonso wana okovanda na kimia me na kobakisa eloko moko mamane jomelebisana mbongo na biso ya Congo ekendeke mingi na libanda na baassurance oyo mpo na bato oyo toyambaka baza koboya kofuta awa ba MONUSCO certaines ambassades ba diplomate mosusu ba minier bakofutaka libanda bayebi te ke awa biso awa makambo ese ezonga na nzela ekoma elengi kofuta awa kaka na likambo lobi wana kaka na likambo lobi wana ke bakobangaka ke bakofuta bango bakorepare te na ntango ya likamba eza lokuta mama oni aza na baintervention na bamboka ebele na mboka moko te MONUSCO ya bango kuna ekenda ezwi eassure bamituka na bango to bandako qu'il paye na libanda kaka awa yango leta asali tour kani na narka na bato mosusu basali tour na katanga mpo na koprevenir ke tolingi kobeta makofi tolingi kopesa basanction bozongisa bambongo nyonso bofuta awa epuis ngako tuna kosenga na leta bafuta d'une façon rétroactive banda bakota awa ti lelo fo bafuta eza ba milliards minier bongo wana ekoki koservir mpe na mboka mama mbongo wana okomona Kinshasa elengi babalabala classe ekozala ofele même l'hôpital po ce sont des milliards bafuta banda bakota awa ezala minier ozala diplomate bofuta po bofuti mpe libanda mingi eza moyibi eza blanchiment eloko nasengi yango matondi na yo mwana mboka Joseph Wembankoy ndenge ondimaki vraiment koyanola na mituna na biso matondi pe na bino bolandi biso nzela ya Congo Web Télévision matondi pe lisusu na président ya Congo Web Télévision Gabriel Chabani ndenge apesi biso vraiment nzela ya kolekisa émission oyo mpona kotalisa makanisi ya bayimboka matondi mingi na Actu 30 mpona esika oyo epesi biso matondi lisusu na équipe technique oyo travailler na biso po ete bomona biso na bilili na bandako na bino na ozali plutôt moi politique ozali analyste politique ozali entrepreneur ozali motokende sango benga biso na numéro oyo ezali affiché na se ya betano na bino mpona koya kotalisa makanisi ngana bino tokutani bongo mbala ya nsima.